Bonjour maman. Bonjour papa. Maman, oyo boye mbisi nini yango boye? Oyo naokanga nde nzombo. Oyo nzombo a? Eh, oyo naokanga nde nzombo na biso. Liboke boye combien? Liboke totekaka 5000 papa. Ah. Eh. Maman, biloko yango ape apetisa boye no uta olie te meda apeti boye. Ah, papa na ngai. Oyebi mama na yo na bato okebi koba te. Antuka mama na ngai aza loko. Mama na ngai balaba. Po mosala oyo natangela nasali na snelka mosala oyo nakanga maboke. Oyo likolo ya liboke, luka mabokisi na na maboke. Okomona ye azokanga maboke. Senge mosala yango mpenza owumeli na yango. Nawumeli nango papa. Nakoti mwana ngai liboso bana loboko na nga. Mwana liboso aza na Londres ayi loboko na ngai. Mosala asalaka kaka oyo. Aza na Londres alanda dans loboko na yo. Alandaka loboko na ngai. Bango nyonso naboti basi 6 mobali moko. Bana ngai tuka so mobali aboyi ye mobali likambo mosusu. Kote suku lokuta. Esenga mpe biso bavoisin tokuti yango ata liboke moko mpo na biso. Okomeka papa na ngai, omeka nde mpo na nini? Nga mama na bino aza mokili te. Oyebi nga nde natumbaka mbisi, nalambaka olia. Oza natumbaka mbisi komona nde ezala. Bongo lelo liboke oyo ya nzombo Mama, biloko yango ezomonana propre. Eza lokola misu wana te tomoni. Oyo eza restaurant Mabuke na Nsele. Eza restaurant soki olingi olia fufu ezali, olingi olia kwanga ya bateke ezali, olingi olia mbisa mayi ezali, olingi olia ngula kapela ezali, olingi olia poisson ya kotuba banda ya gout ezali bandeko. Okeka soki oza na Kisasa mwana poto oleka awa ata maboke ya commande ezali donc ozala desi te awa chez mama Augustine na Nsele restaurant maboke eza donc olia mpenza osepeli omona mpe esika bakosala biloko eza propre donc olia na propre merci.